Congo is the land and the birthplace of rumba. What really is rumba? Well, I would like to take some time to explain what rumba really is. By the way, who are the creators of Congolese rumba? Who plays rumba music? Who are the heroes of Congolese rumba? What role has rumba played in historical development of Congo and its population? I would also like to talk about how rumba has travelled worldwide and journeying from Congo to Enfield. My name is Blessing Sudila. I am 15 years old and I am originally from Congo. I was born and raised in the London borough of Enfield, which has the largest population of Congolese people in London. What is Congolese rumba? The Congolese rumba is the style of music that actually represents the Congo and the part of Africa, actually all over Africa. Rumba is a type of music and dance which traditionally originates from Congo and is practiced by two people, men and women, in slow motion using the waist in movement. While dancing, the woman must follow the man's cadence by moving backwards and forwards together. Who are the creators of rumba in Congo? Il y a eu au moins 5 personnes ou 6 personnes. Mais le pionnier de la rumba, il s'appelait Wendo Kolosoi Antoine. Rumba ezalaki rumba odemba na rumba fiesta. Vie Kale Jeff ye azali kobeta rumba fiesta. Ye mutabimisaki ba rochero pe bakena style fiesta. Après Franco ye kosala rumba odemba. I was able to learn more about Congolese rumba through triangular trade history in Africa, which had lasted for 3 centuries. Millions of men and women were forced to work in sugar plantations for the benefit and development of Europe and America. It was by this reality that the Kumba culture of Congo Kingdom was transported to America by black slaves, who most of them had experienced pain, sufferance, and humiliation through works. Slavery is a form of imprisonment where enslaved people is limited and restricted of his or her ability to do what they want. The works which the black slave had undertaken were so harsh, but I was astonished to learn how enslaved people managed to be free despite their social status. Singing, the activity of performing songs and tunes by making musical sounds with the voice. This action was one of the resources for their own survival that we neglect to notice the ways in which they created a type of personal freedom within themselves to survive as well. Where enslaved people sang their songs, they created a space within themselves where they could access a sense of freedom that helped to sustain them both spiritually and emotionally. Well, the following accounts from the other older generations who we had interviewed had taught us how Kumba has changed its name to Rumba and had made its journey back to Congo. A lot of people disagree on whether Wendo or Kabasele created rumba. Who do you think created it? Wendo started early, but it was not known as playing music because there were a polka piquin, a lot of music there. But Kabasele himself poised himself as playing the rumba music along with his band. And that's what they said there. He created the African jazz, the band African jazz. They are poised to play the Congolese rumba. And he was given the name of the father of modern Congolese music. And that Congolese music is the rumba. Which musical instrument is rumba played on? Tobetaka na mbonda, tobetaka na guitare, tobetaka na djembe, tobetaka na likembe, tobetaka na guitare, tobetaka na chaka. Mwa biloko ebele. Oyo naza kobeta siko ezali odemba.
solo, après guitare basse, rumbandé et lamba mion. Rumba et ça l'influence makasi, même à ta côté sap. Donc rumba, aujourd'hui et lamba muso azobe na rumba, ils ont compris na lamba mutazolata et compagnie sap. Mon sap, ils ont compris na musique ou na rumba, muto apesa musu accent moi manka sur qui mutuka papa wemba. Aina il kamba sap mais na musique rumba na kati. Why is Congolese rumba dominant in Africa? It's first of all thanks to their radio stations. The press at the time was papers and was spreading the news, talking about the musicians from the Congo and the way the Congolese people danced. Secondly, the musicians themselves and their bands were mostly traveling. À l'époque, Papa Taboulay a outaki na école ya Kabasele. Musique ba obeta drum ezalaki te. Ba utiliser na rumba, ba utiliser clave. Et qui nzete mo ba be en bois. Clave. Na ba kobe les alaki, mais drum ezalaki te. Muta koti sa drum. Précurseur ezaki Papa Seske Molenga. Le drum est comment inclus na rumba congolaise. Michelina, mokili azali se monene, ngomba na ngomba, nyasolo bako kutana kate. Vers 1960, musique comme ce qu'on a dit révolution. De au monde asiko ba orchestre mi créé à mer. Papa Taboulay, vers 1969, Zaïko a relève, après en autre monde suite to autant là ba Kofi Olomide nyonso. To autant là ba musicien oyo bazali le loba. Ferregola, Fali Ipupa, to ça na ba musicien mususu pe ya Congo Brazzaville. Ope bazali parmi ba pionnier baza bato to koloba, baza pe ba kol ba moko ba kolo rumba. What role did Congolese rumba play in the historical development of Congo and Africa? Il y a un mot très important ça na négociation ya table ronde. Bakaba c'est la même groupe Mobimba. Oyo même basala chanson unique chanson moko capitale et qui indépendance tchatcha. Ba musicien basangalaki ba yimbi nzembo moko ya rumba oyo Afrique mobimba lelo ba itiliza rappel nzembo wana pona ba indépendance tabango, n'est-ce pas, pour n'est-ce pas ko meka un peu ko pesa sous sens na moment historique na biso wana. La musique est accompagnée à mingi politique à Congo, et à la élection législative, et à ya wapi donc mingi ba utiliser rumba congolaise. Surtout makambo Italie, l'élection ya Mobutu. Franco accompagné qui Mobutu na ndenge ke abetile musique moko rumba que moyo résister ezate. Phénomène monene ya combat international lo babengaka combat ya George Foreman na Mohamed Ali à l'époque. Et ça accompagné na festival monene ba musiciens ebele ba beta musique. Le président Rumba na biso na Papa Taboulay, Verkis, Franco, Naba misusu oya mindele belé. Et Taboulay, c'était le premier Africain à jouer la rumba à l'Olympia de Paris. Taboulay. Et il y avait eu Papa Wemba qui est venu faire la rumba dans un film, la C.A.Y.E. Il y a eu aussi Kofi Olomide qui était le premier à aller représenter aussi la rumba au Bercy de Paris. En tout cas, musique rumba congolaise et une influence monene surtout na kati Afrique. Tozana batu ebele oyo ba sali que musique na biso ezala vraiment na influence na libanda to ba musicien belé
lokola tokozwa exemple ba Madilo System, ba Koffi Olomide, ba Fe Papa Wemba, ba Général Defao, ti za kolanda ye kokoma na génération ya sika, génération Wenge. Vraiment même ba président ya ba Afrique ba komaki na guana ya kozwa ba musicien rumba congolaise pona ko beta ba événement na bango, ezala ba événement ya ba élection, ezala ba fête na bango ba mariage. Papa c'est ce molenga na rumba na ye koma na période moko ba leki moko ba ye ba yo kotisa susu rumba na biso ba yo pesa ngo kombo kavasha. Donc ba percusseur ya drum na musique ya rumba congolaise azami balé to baina papa c'est ce que molenga après leki na ye Merijo. Donc Mary Jo a ko kotise la biso na ba jeune ba ki ba zaiko. Papa c'est ce que ayaka na rumba ngo comme on ya sumejum yaki na sa mo exhibition muke. Mais Mary Jo aye ko sala ngo ke non ole ke ndaka wanwe ye ko sala ngo cercle donc et comme ko tourner zo zonga donc atie abakisi 16 notes donc ba note comme 16 ba obeta ngo bo 1 2 3 4 donc 16 ils ont tourné. En tout cas, bravo. Que son âme repose en paix. Moi, exhibition, il y a 7 bénéaux. Oh, il y a 16 notes. Oh, mais il y a la biseau. How has Rumba made its journey from Congo to Enfield? Ok. La rumba, si elle est sortie du Congo pour se retrouver à Enfield, c'est par nous autres, les artistes musiciens, en faisant des tournées européennes. D'abord, l'extérieur a adopté la musique, l'extérieur s'est intéressé à la musique. Il y a des producteurs venus de l'Europe pour chercher les artistes musiciens qui faisaient la rumba, les amener pour animer des soirées et des manifestations à l'extérieur, c'est-à-dire en Europe, en Amérique. Et en venant jouer, par exemple, en Angleterre, la rumba, la musique congolaise s'est retrouvée à Enfield. Ndenge na baki rumba ndenge zale boto utina nga Congo to beti musique de partout na Afrique ba contrat to ki tito na mboko ya Angleterre a to ba contrat to beti awa. Toujours beta ngo tito ba Enfield parce que toujours ba professionnel d'abord et puis toujours beta ngo po ozomona na Congo na mboko na biso to fani ya Angleterre wa bana miso abota bazana même idéologie wana musique bazana ngo nyamakila pe bazo ko beta pe musique na mboko o ba li bazo beta ba rap ba biek ba mboko ba beta ba rap ba style wana musu mais bazana rumba na nzoto ba beta rapé yango en Angleterre ndé biso zo beta toujours en Angleterre. Donc rumba is une influence makasi oyo tant que biso to ba tozana ngona makila na molimo na esprit na biso tozana ngo et que jamais ko bunga po c'est loko na biso vraiment ko c'est loko na biso penza moyen bunga ezate parce que ezeli loko oyo ekotika libena libena ti ekoti na kata UNESCO boye patrimoine immatériel. Donc tant que mo ba mde ba ndimi yango c'est que ba yebi grandeur nango force na yango yamo lelo rumba ekoti na kata UNESCO. Musique congolaise et ko se retrouver na Enfield, donc na ko par coïncidence ezaka lokola bakoko na biso tango bakendaka na bakibako na bamboka wana ezaki bauti awa bakutani
basangisi babe oyebi eloko yakana tosangani basangani kuna babandi kosala ti basalaki pe baye ko créer eloko wana eza pe ndenge eye kokutana na Enfield bato bautaki muso bayaki ba contrat voyage ba contrat musical muso pe bayaki na ndenge na bango lokola talent ezali tokutani tosangisi pe makanisi mbala moko musique ebandi et continuer rumba et se retrouver na kati Enfield. Na Enfield rumba est commis bon facilement toki ko deviner que ezali ke so tal na awa na kati Enfield ezali neti place où ba musicien belé ya ba congolais ba vandaka. Donc ceux qui ba outi Congo la plupart préfèrent passer tala bango awa na Enfield donc parce que ezali vraiment ça quoi ba congolais ndenge na loba quand même avant ezali quoi ba congolais ba yaka awa na ba différents endroits ba congolais ba kutanaka na ba différents endroits ba congolais ba kutanaka ba yoka musique à rumba osomona d'ailleurs moka ba musicien munene ya rumba congolais au papa na pas parmi ba pionniers ya rumba congolaise papa Viki Longomba mwana ne azala awa na Enfield comme a Wilo Longomba mais au moins que ba musicien congolais ba invité bango mingi ba pays étranger bato ba lingi musique congolaise ezala na États-Unis ezala la Belgique ezala l'Europe ezala awa na England baza ko benga toujours musique congolaise po ya kobeta et puis awa na England boyebi ke yali mboka moko musique congolaise kota awa biso na tobotami te déjà bazala eko ya kobeta awa tango biso tobotami tozo ya kobeta pe awa na génération na biso c'est-à-dire la musique moko bien développée dans le monde bae bien ndenge totambolaki wana na tamboli mingi na betaka komona tamboli mingi na orchestre tozosalaka makambo yokobetaka miziki tiko ya komema biso na Londres à partir miziki tosalaki libanda wana ezaki kozala bien ntango toyeko ya pe na bamboko oyo tobeta na bafestival bamindele baza kosepela banini en tout cas rumba na biso ti babani pe kolata liputa bamindi kobina lokola biso banini ti en tout cas na to imposer musique na biso awa na Enfield oyo en tout cas nda soki batie ko ba congolais ba kobeta wana en tout cas bakuyebele bato nyonso ba communauté nyonso to en tout cas na koloba d'abord toujours opportunité il y a groupe na biso groupe musique ya rumba to beta opportunité on a ya osala tourner munene awa en Europe tamboli bamboka lokola ba Suède, Allemagne, Belgique, Hollande, France, et puis Angleterre. Alors et ça là que tu as qui tourner à Souka donc en Angleterre précisément il y a en Enfield. Tu beta tourner à Souka. Alors il y a un mandé comme ça préféré que bazonga mais biso to tikalaki to sala to tonga groupe na biso mususu awa na Angleterre précisément en Enfield et sala ke bande comme ça babani ko senga biso to beta kaloka ba feti ba matanga moi ba manifestation ya bana na communauté na biso nde to se retrouver mais rumba ngo yango to beto comment ko beta ngo awa précisément na Enfield. We traveled from the Congo to this country 50 years ago and more. We played all over London in many venues that some of them do not exist anymore. And also back almost 30 years ago, we inaugurated places like actually Brixton Academy as a music venue. And 2 or 3 years later, I decided to establish in London, particularly in Enfield.
en tout cas naza apprécié makasi vraiment événement wana do makasi vraiment activité zalaki pour koyoka pa nzembo biso tolika mingi mais aussi pour comment on a une génération ensemble ça vraiment kitoko et naza encourager vraiment l'organisateur pour continuer à évoluer. En tout cas merci mingi. Nous avons remercié Kaka Rumba Congolese et aussi on très bien la journée à l'élo. To sepeli, to le, to bini vraiment, marambonioso, et les qui,